na pikoli yango epikwemi au nom de Jésus au nom de Jésus le sang de Jésus au nom de Jésus na pikoli yango epikwemi na pikoli yango epikwemi zo pikola ko pikola na pikoli yango epikwemi au nom de Jésus osa neutralisé au nom de Jésus puissance nyos ya nyama mélangé na esprit ya famille ya quartier na sangi sibino na tutti sibino mito pa ya quartier na tutti sibino mito pa au nom de Jésus Christ espère za mwana na ngai zambe na ngai komi zambe na ye amen Yesu asomba ina makila au nom de Jésus Yesu akufela ye pe ase kwa za na bomba au nom de Jésus Tozope sabino moto, tozope sabino Yesu. Nanile balianse nyonso ya salaki. Ya koloba kozalaka mwasi te. Lelo na zongi simolimu wa kimwasi kati na ye. Na longoli molimu wa mobali. Na longoli enste ya mobali. Na longoli sentima ya mobali. Na longoli bizaleli ya moba. Elongwe. Bizaleli nyoso wane zozo wa moto. Moto. Karakteru wane zozo wa moto. Moto. Bisika nyoso ba memayo. Na koti na zamba. Au nom de Jésus. Na longoli espe na zamba. Au nom de Jésus. Na bimisi molimo na ena zamba. Au nom de Jésus. Na bimisi molimo na ena zamba. Au nom de Jésus. Na bimisi molimo na ena zamba. Au nom de Jésus. Na bimisi molimo na ena zamba. Au nom de Jésus Christ. Na bimisi molimo na ena zamba. Au nom de Jésus Christ. Tolongole décision nyoso te oya biso atambola lokola mwasi atambola lokola mwasi ah oya biso atambola lokola mwasi nzela batunye yuza la jogo di ngaza jogo oya biso za mwasi jamais. Solo na ye wane nza basi. Eze basi forma basi me kati na zomu bali. Si kwa kati ya kati. Mutu wana kati ndenga na zobu ndisi. Oye obu ndisi na kudeja fanta. Aumeli. Mebi ya wana kola. Wana bomwana na olu belo kwa ala. Aolu belo kwa ala. Tina glas. Tchaka epo sana. Babas, a kufa kabanzele for, Na ya mwasi te amobali yon waza mwasi. Yo mwenye sika niba komina njoti na mwasi. Amwa mwasi te, aza mwa amobali. Owe za mwaka kakashe to bamba. Kotuna ye, babuya wana sabo, wana ya wana kote eglise. Wana ya wana kote eglise. Ana okete lalu. Tinda moto, Yamba moto, Tinda moto, Banzana, Tinda moto, Yamba moto, Jesus, Bima kende, au nom de Jésus. Na longoli alliance nyos. Na musapia liboso na chemoto. Elongwe.
Namusapiami bale na job moto. Moto. Namusapiami satu na job moto. Moto. Namusapiami ne na job moto. Moto. Namusapiami tano na job moto. Moto. Namusapiami six na job moto. Moto. Namusapiami sept na job moto. Moto. Namusapiami huit na job moto. Moto. Namusapiami neuf na job moto. Moto. Namusapiami dix na job moto. Moto. Alia Seigneur sois zozika. Eziki. Alia Seigneur sois zozika. Eziki. Eza la volonté. Eziki. Eza la involonté. Eziki. Eza la personnelle. Eziki. À la collective. Eziki. Na chama moto na misapinyos. Moto. Na chama moto na misapinyos. Moto. Na chama moto na misapinyos. Moto. Na zotumbalians. Eziki. Na zotumbalians. Etumami. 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 Na longoli ya liboso. Moto. Na longoli ya mibale. Elongwe. Na longoli ya misa. Elongwe. Na longoli ya mine. Elongwe. Na longoli ya mitan. Elongwe. Na longoli ya sisa. Elongwe. Na longoli ya sete. Elongwe. Na longoli ya wite. Elongwe. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus Christ. My power. Au nom de Jésus. Place union sofanda. Go in Jesus name. Place union sofanda. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. My Lord Jesus. Au nom de Jésus. Molimo alio. Na deseleyo. Ma kasi na union. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Et le bénéfice est le côté. Au nom de Jésus. Makasi à Lyon. Na panziango e panzani na pemisiango e bebi na katiango e katani na zikisiango e ziki au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Vale sang de Jésus. Au nom de Jésus. Kabi kabi kauka. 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 Au nom de Jésus. E pikwami se maswana e pikwami e mata e pikwami e mata e mati e mata e mati e mata e mati e mata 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 e pikwami e pikwami e pikwami e pikwami e pikwami moto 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 kwaziango e kwi na kwaziango e kwi na kwaziango e kwi na kwaziango e kwi na longoni kimobali kati espe longwe au nom de Jésus. Sex seigneur so spirituel ba pesa yo na katianga pa na katianga pa pikalianga pa sex seigneur so spirituel na zwimbeli ya molimo na katianga pa molimo nyoso wa mobale na bambia wana sa pa na longoli grade ba pesa yo elongwe na longoli grade ba pesa yo elongwe au nom de Jésus. Kale au nom de Jésus. Na koganga makasi kale shabika uka au nom de Jésus. Ngonga ikoti na lobi ngonge koki. Imana de Jesus. Na chama moto na zamba. Na chama moto na zamba. Moto. Na chama moto na zamba. Moto. Bimisi espe. Ebimi. Na bimisi espe. Abimi. Na bimisi espe. Abimi. Na bimisi espe. Abimi. Na bimisi espe. Abimi. Yeye azobima. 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 Abimi. Na bambiliona sa. Pa. Bandalelo, Makilana Yesu elati yo.
Amen. Amen. Amen.